Shalom peuple de Dieu, shalom libota na Nzambe. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Soki bomoni nga liboso na bino me bien-aimé, c'est que Nzambe ayebi na kopesa oyezani message et nga pe na obéir na mungongo ya Nzambe lokola simple enveloppe ko ya ko passe message makambo o Nzambe ayebi na kotalisa. Message o Nzambe ayebi na kopesa ezali pona bandeko na biso nyonso o baza na kati na ba réseaux sociaux o bazo sala ba makambo ya koswana o babenga kango bango moko na kombo ya barando et message ezali pona bino sengeli na bino boye ba ete rando ezali esprit mobimba ezali mutu mobimba nde azali na kombo ya rando tozwi makomi na Nzambe avant na passer ezali message peuple de Dieu. Na kobonde la peto kotanga o ezali makomi na Nzambe pete na loba selon gaite mais selon molimo santo na Nzambe. Le Dieu tout puissant, l'incomparable Dieu Père éternel, na peso merci na pambolo poto zali bolingo. Yawe ngande nani poto ponanga otali sango ezali makambu oyo yawe soki eza pona ngolu na yote pe pona bolingo na yote. Na tosi na mungongo na oko ya kopase message na makambo yebi na kotalisa. Yawe ngana yebi kolobate molubi malamu ezali yo. Yawe tika ete ngana kita yonde o matapo yonde o zalinza. Nana koki kotalisa makambo ya boe Saint Esprit soki yote. Na tomboli bonzambe na yo, protection divine na ona fwaye nanga, na entourage nanga, na batunyon se bazo lando ezali message o yawe na bikamwa. Pena kat na foye nanga. Yawe o nyon sa komeka ko bundi sanga. Ayamba mo panga na yo. Na banzela ba commentaire mabe. Nzambe kutana na mutu nyon sa ko yana kati na groupe de la vérité. Na ba commentaire ya mabe. Nzambe bundela o ezali servante na yo. Oui, na makomie zolo banabiso. Yalo kuta o bazo tambola na kombo na yo na munoko bazali. Pe ya solo o bazo tambola na kombo na yo yawe. Makomie lobi ete yo defanda kaba o ya yo. Yawe défendre nga deva ba yini nanga o nyonso ba vandi na biso awa pona kolanda ko ezali ba message Nzambe kutana na bango na tombo le poto zali malamu protection divine na likolo nanga na foye nanga pe nanga moko yawe yonde bouclier nanga contre ba flèche nyonso ezali diabolique contre ba flèche nyonso ezali ba commentaire yawe yonde bouclier nanga na pesio merci nde na lobi amen. Bande konanga to tange longo makomi na Nzambe na Matthieu chapitre 12 verset 31 tina 32 Bible zolo banabiso yango wana nazali koloba na bino penza ya solo lisumu nyonso pe makambo mabe nyonso oyo bato bakoki koloba na tina na Nzambe ekolimbisama kasi moto nyonso oyo akoloba mabe na tina na molimo mosantu akolimbisama te. Moto nyonso oyo akoloba mabe na tina na mwana na moto akolimbisama. Kasi moto nyonso oyo akoloba mabe na tina na molimo mosantu akolimbisama te. Ezali na ezala na bomoi na ye awa na se to na bomoi oyo ekuya. Me bien aimé Bible zolo bana biso mutu nyonso o akoloba mabe na tina na Nzambe akolimbisama. Kasi mutu nyonso o akoloba mabe na tina molimo mosantu akolimbisama te. Ezala na bomoi oyo tozo vivre ndenge tozali boye to ezala na bomoi oyo tango kokende na kofa na yo okolimbisama te. Pona tina yo zoloba mabe na tina molimo mosantu. Koloba mabe na tina molimo mosantu peuple de Dieu ezebele. Mutu mususu akoki kozala aye azo kosa bino azo loba ete Nzambe mutu atali singai. Nzambe alobi na ngaboy. Saint-Esprit alobi na ngaboy. Mais au monde ezali Saint-Esprit te mutu alobi na ye kasi azali pousse na esprit na ye moko pe koya koloba makambo o ezali molimo mosantu te. Akoya kolobela bino ete molimo mosantu alobi na ngaboy. Mais ye moko na kati na ye moko ayebi ete sur sa makambo azoya nango ezali molimo mosantu te tango mosusu ezali koko moko akendaka kokonsulte ye na ndako moko akendaka kokota e na ndako wana nde bapesaka oyo ezali bamessage kasi biso na kati na esika o me bien aimé totombolaka kombo mosusu te bobele kombo ya Jésus totombolaka kombo mosusu te bobele kombo ya molimo mosantu ye nde azokamba biso ye nde azodirige biso corps âme pe esprit lokumu
mukembo ezonge pai na ye. Na yango Nzambe asunga basali nyonso bazotambola na kombo na ye ya lokuta, Nzambe akutana na bango. Pwete bakomi kotia biso nyonso na kati na saki moko bandeko nanga. Omona mutu mususu atambola kana kobanga Nzambe, mutu mususu ayebi atayete, me omona koya kozwa courage pe abandiko komante mabe na tina na na musala ozo sale la o ezali Nzambe. Tika ete Nzambe o atininga na mission na sale la ye. Molimo mosantu o azo kambanga po na sale la ye. Akutana na mutu nyonso o ako yela ba komantere ya mabe ya ko bundise ya ba flesh. Nzambe akutana na ye na kombo na Yesu. Me bien eme lelo na lali na zozo o ezali vision. E na kati na vision na moni o ezali mwasi moko azo kita likola nzete. Tango mwasi anazo kita na nzete, nga nazo zwa o ezali vision. Tango mwasi anazo kita na nzete, siko tango natalie na bomoto na komi kolobane, na bomoto na yebi ete. Mena kati na vision na komi kolobane, nga lobi, ah, yo na yebi yo, ozalaka na France, oza esprit ya rando. Alobi na nga lobi, oui, naza esprit ya rando, nazo kita, po ete ye, ifona kende ko sekwe o ezali batu na ngai. Ete ye, ifona kende ko ninge sa o ezali batu na ngai. E me bien eme na kati na vision, nga na komi koloba na nga lobi, ah, ndenge batu na oba vandi kimia boye. Rezo sosyo e vandi kimia boye. E, oroki koti kate, alobi te, ifona kende na kote la bango, ete ye, ifo ba sala o ezali rando. Po tango bango bazo sala o ezali rando, enga na zwaka o ezali honneur. Nga na yibise nga bi honneur ya nini yoko zwa. Honneur ya eloko nina bandiko solo la na esprit wana ya rando bandiko nanga. E esprit wana ya rando ezali mwana mwasi. E mwana mwasi wana avanda kana France. Na kati na vision, ye moko alobi ke nazala kana France. Ngande esprit ya rando. Ngande na kote la kabango. E nga na bandi ko interroge na kati na vision. Na lobi soki yo kote la kabango, nenga bavandi kimia bo tika bango bavanda kimia. Alobi non, ifona ke ko kote la bango. Po ba prier o yezo salema en ligne na kati na rezo sosyo. E vande si rezo sosyo kimia. Nga na lingi rezo sosyo e vanda kimia te. Na lingi bango bazala kana barando, nenga bazo swana. E ezo sala metre na nga bien, ezo sala nga pe bien. Bande konanga na kati na vision, mbala moko na yeko bima ezala ki vision. Etango na lamuki na lobi o Seigneur. Vision yobi ko tali sanga, esprit ya rando, ezalinde mwana mwasi mo bima. E moli mwana Nzambe bandi koloba nanga. Esprit ya rando, ezali mwana mwasi mo bima, nde ezali aza esprit ya rando. E ayaka ko kote la o ezali batu, pwete bana basi bako mako swana na kati na rezo sosyo. Eza esprit mobimba nde oyebi na komona at awutaka likolo ya nzete. Tangwa kitaka nde ayaka kokota na rezo sosyo pona kwe komati sabango posa ya koswana pona kope sabango mtema bako mako swana. Yangondo oyebi na komona. Kasi yoko ezali libondeli oyo bako banda kobengana o ezali esprit ya rando. Tango bango bako banda komona esprit wane ye na kati na ndaku na bango, ifo batanga ye na kombo na ye po aza esprit mobimba. Bako makoloba esprit ya rando, na moni yo nongo ye, olingyo kota na kati na nga, na chase yo. Na ye bibi siko uti, o uti likola nzete. Enzamba bandi koloba na nga, awutaka likola nzete. Nde ayaka kota kana kati na rezo sosyo, e abandi siko kusala o ezali musala na ye. Me bien aimé tant na si si ko bondela nga moko na okaki somo nga moko na okaki malili komona vision o na ebi na komona na kati na vision na moni mutu esprit a randonné nga zo kita azala ki mwana mwasi e na kati na vision zo lobalanga ke na vanda kana France na za esprit mobimba e na kote la kabango po baswa na tango bango baswa na ka ngai na zwaka honneur e maître na nga pe azwaka honneur ndenge ba vandi boye na lingi ba vanda bo ite po ete ye ifona bimisa bango bako makoswana. E peple de Dieu yango na ye ko pase o ezali message. Bande konanga Nzambe sali biso ezali ngulu, ayebi na kotalisa biso ke ba rando o bosala kana kati na réseaux sociaux ezalaka bino te. Eza esprit mobimba nde yebaka na kokotela bino po ete bosala ba makambo ya koswana, po ete bosala ba makambo ya ba discussion. Nzambe lobi na ngana yebisa bino bwe soko moni muta komi ko lukano ezali problème yebake ezali esprit ya rando
oko benga na ndenge nini yoka libonde lyo yo kosala okoloba na ebolobi esprit ya rando na yebi deja ke osoyé na yebi ke ozana porte nanga kasi nazo benga na ona kombo na Yesu Masia mais bien aimé okobanda ko chasser na prière ako résister te ako kende pe te bible zolo banabiso o nyonso ezali révélé pe ezali condamné na prière soki o telemi na bo na mabondeli oko condamné ango pe na mabondeli na yango nzamba yebi na ko révélé ke ete ezali koya bande konanga ya basi pe ya mibali ete ezoya e esprit wana o ezali ya rando azako se préparer po aya akota na kat na réseaux sociaux asimbo ezali mitema na bino po ete boko makosala o ezali rando nzamba yebi na kotalisa na yango soko moni ezali esprit kote lio telema na mabondeli luko ezali longi na nzambe chasse na prière lobana ina yebi kozali mwasi na sina moni o wuti na nzete okoti na kat na réseaux sociaux oye na ndaku nanga Paul zo lukanga na banda koswana mais bien aimé chasse na prière ako résister te ako kende po ete ye moko na munoko na ina kat na vision zoloba ete eye esengeli na ngana kende po ete babanda koswana babanda ko diskite babanda ko fingana engala kozwa honneur et maître na ngapa kozwa honneur kasi mutu moko kanda bongi na honneur mais bien aimé c'est Jésus-Christ de Nazareth okopesa nzambe na honneur na koswana te kolinga koswana te soko moni koswana ye ndeko na nga kota na ndaku na obanda ko bondela po ete espoir rando azana kanda alobi ba prière ezali en ligne na réseaux sociaux ezo étouffé ezo sala ke misala na ye esala susu malamu te tika ete nzambe apambola bino na kombo na Yesu Masia nde na lobi amen.